Bonjour, messieurs. Bonjour, papa. Présentez-vous. Kezia Fatima Goul Youssouf. Ok. Tu es venu pourquoi? Pour les castings des plairaires. Papa, pas celui qui n'a pas. J'ai diplômé d'état na pêche et élevage, même ça les athées. On a se retrouvé dans le corps pour aller à la makasi. Et on a bien la diversité à bas plaire. Ouais, Nazara pour nous. Je suis là pour ça. Yadjo! Yadjo, tiki na tani na nanye. Yadjo! Yadjo motema. Yadjo motema. Nana fekisa. Nana yoka. C'est bon. Pichen. Il va couper. Pichen. Pichen wala kiso moni nga na ye. Robila ngai Fatima Gouli. Maleo mama Emily Beli. Tokende, tulia maleo mama Emily. Non la nani Pichen nani yana liaka mingi akodundela nga Pichen. Yone to alaki ndenge moko Pichen motema. Pichen no kokate. Pichen no meko benga o pipi. Mizana benga yo pipi. Nani zo atira na pipi na nga na ke na pipi na nga. Masuba na nga motema. Merci. Laisse-moi maman. Imaginez qu'à maman va coucher de là. Maman, biso to ya bino. Maman va coucher ça. Tu vas à maman ou il est à maman. Non, yo kate, botiganga la mama langa. Tegelanga makala. Mama bokolanga na makala Mama lamuka. Obelelanga ya Olivier mama kei. Nana kolia mbonga libala. Te yanga ite naza mobali. Nana kolia mbonga libala Nathalie mama kei. Nana kolata lifuta. Nana kolata wax na yo Nathalie. Mama yaka. Mama lamuka. Na yibaki mbongo na olobi mama. Nazongisi mama soza pona yango mama zonga. Nazongisi mbongo. Mama pasi. Merci beaucoup mon frère. Nizala kaka ya badofanda madame na quartier na bato. Te maka nizala kaka ba jeune ko baji bazanga kate o bafanda ka bango moko bibuira manda ko mani siko na quartier be ba sera mtema na mbe bazanga kate. Sikoyo yaya oyo akote na quartier sika nizala kaka sona ka relation mututu amona sera mbote ale ka boye mbote. Siko yayo da kanga da sera ni mo bike sera wana singa zana fufu na ngai sera na pesa na madesu. So zama kuwa nanga sera na pesa nga fumba. Siko yaya wana yana pina bongo aboya ko lena ba ebele ba yala ka bakate me aka ka play na ba sera. Yaya wana jo wana vraiment nzale beti yana habita. Ko na na fufu nanga na taka ma fufu sera wana tama ya akopesa nga biloko. Ninza la ra comme d'habitude. Yaya wana pa koti pana tema ya fufu na habita na koma pa sera na tuna yeso kilelo ala mini pensa nini na dami. Azo bimaka na portail we akoti sera azo kende wenze. Sera boni ke tena ke wende na keso makako. Yena tuni c'est le zo makako habita ke wende keso makako. Makako vraiment ça va? C'est ce qui makako beli. C'est pour prendre un makako mingi, makako mela bien, si on saka, on se va commentaire. C'est non, le souvenir du kakuban, makako non le makako. Azong na yepa fandi. Baya ba bengi ya ozana nzala ya katolia badi ya ngoyo, listu ya ngoyo. Ya biti ngai na ngara makako boyela makako musaka lelo. Bon, ya pa fandi. Azong kini makako zuyati.
Et on se pousse à mais fufu si maximum ya fufu susu do ilika kaka nini ikapu économiser nzala na ye wala ina ba ya boye économiser nzala ni toujours pousse ataka we c'est à pas de zonga aussi wenze c'est ce que tu dis c'est we c'est comme mki yesu ke benika ki makapu bon ya likapu ouais soit quand tu déjà ni nzala kala wende mki wana c'est à pas yabi atnisia we na makapu c'est à pas yabi makapu c'est nazo la kusema makapu yabi ça va ya pas la mi fufu bisi ya tout ici là il va juste azusani akile passer la télé kaka makamu yo makapu mimi nsimba ya musaka ya koti ce qu'on nira ya ba soka yi passer moi da mo mbesi da ta ka mbesi de blog déjà donc présence de blog yi mona naka ya koti we ndako ya kiatiti ya habité to dans mon cuisine dans la musaka makapu avec ser na yeti yo beki le que so makapu ça fait makapu na mai ça pas kepe avec que ça que zoni pour la panize la couloir côté au porte à cuisine côté au porte à chambre c'est pas côté il y a peu de boulot za lini makapu yela c'est il y a mon sanité mon ka chasser. Et bon, tu as un souci, je sais où tu as une nini, on joue dans la cuisine, on va la nini, la cape. C'est repayer, enfin, David. Nous avons une carte, il y a un mal, oui, puis il y a le conseil, vous avez qui tout comme oui, c'est beaucoup qui tout. Il y a un commentaire. On se rappelle, il va se là. Elle se coûte toujours, les absous sera le moment, si quoi. Là, qu'est-ce qu'elle appelle? Ma collègue qui n'a vu ça, ma cape ou un avis, ou ce bota, voilà, qu'est-ce qu'elle m'a cape. Et oui, ma coque, même ça, pour la moitié de botte, ça l'aura bien. Je connais Kaka. C'est pas bandit. Je me suis chassé, il y a tout à la Kaka. Parce qu'il y a d'autres qui ont dit, on a pu fouiller sur la moto. C'est la bien ciblée. Attends, la vie. La Kaka va bébé. Mbote. Bon, personnellement, je vais te solo mon boy. Bon, comprendre les points de bandit personnellement. On lit solo, on bénise à peine vécu. Ils ont mis le mot peine donc. Na yo kwa pas mututé bon on a botami na zone Kinya zone Kini donc ils ont la seule commune etikala na appellation Zaïre zone na faina ki Goma batu ba mona ngata na la mwa mkiso atali vidéo ata yo mutu tatemba ye biso gena na raison donc na veni na biso wana mo ki Goma yango à partir à Sankuru okende ti kotaka savu. Et là, on a habité son en français, la brasserie, bon, nous sommes en Kini Banganda. Mais nous ne pouvons pas Banganda, mais à l'Otoko. Et après ça, là, tu as un vin à Bissoma, tu as un vin, tu as un mon Bissoma, mais Bissoma, tu as un pas parmi les bateaux, tu as une brasserie. Nganda, place Basala à l'Otoko. Et au Salaki, tu as bateau. Moro sogolier donc métabolisme folie mobile rekende kabola ndeka ezala et au salaki ve métabolisme c'est le moi musique alors là vraiment je vous rassure na habité zaki nini soka liaki nini na habité je passe ngisa kimbika na fumba na habité et permettre à ce que ve libumu ningani ndeto lobana kini quoi ba conseil ba bisi ezana ngopena maladie kende kaka tongola mai tongola donc je parle na pénétration anale parce que kolia na munoko tongola ndeka bo comprendre et yo permettre que ezanilo mo bowana ilemba bo to sala ngo pena su pena totem su corona yo mozongela et yo permettre à ce que ve ba ese tongola mai ya pamba e ko sukolo libumu after omona libumu ekoma na ngo propre. Or, ve ndeka na lobena liboso azaki place basala ka lotoko. Et yo sala eke ezaki na lotoko moko boye de basala ki bataki mupanzi lotoko zana couleur maya agene ku emo emona na jaune. Ve na place azwa mai ye aki amoni basa mai tellement pe limubanda ko ningisa ye bi pression ande ko tawana donc ata 0 r bisabiso chouchou. Via que azui ye aida zui mai ake pas zui pe etongo le lina wana bon à travers mon rapide via zobena zo papa atongo li lotoko ye ayebite ka tongo li lotoko atongo li mo ye ayebi atongo li mai
Et au salarié, bon, faut ça be fait, faut bima, kepe abimisiango de la même manière. Surtout mêler alcool, les côtes dans mon corps. Et bimara nango pe na nande mususu. Bimara to subi et sili, passez-moi les mots. Et au salarié, ve ebimi nango pe, mais alcool to mêler na mon corps, et là où ça na mutusu. Il y a côté na pénétration anale. Oui, permettre que au niveau de sa hanche, et là où on a ba veve. Yo sala ki via ko kaso tambulate via romi abeti un pas deux pas donc makama okufela mutu akufa o akufi na nini mutu akufa o akufi na nini papa moko lisusu ya muyombe na vie babunda na bakope na bango ya kubuka kambila kusala mafuta mbila babima ba pretre atonga ndako na ye ya kitoko master na epe asombi en face atongi ndako na ye ya kitoko comme na Alphonse papa wana Alphonse akufaka te akufi famille wote mwasi fakende babotola biloko ya bana jo bakundi papa famille lobi non faut kaka babi malelo kaka na bana bakende o mbongo ndeko na biso parce que papa o ya face en face master avait l'offense aleli ayoki marobi ngape na ekolo mona muto donc soki na kufi famille na ngape osala bana na ngamboye fona beta prise ayeluka appareil photo na emo azali na makoti na douche ala ba beti ba veste aye kokoko ote tozana réunion te ngai fona kota na réunion yo fona kota na réunion po ngane na zaboye na za pire master ya Alphonse tangu Alphonse azalaki te azalaki koluka bambongo mutu moko azalaki kokenda ye na libanga azalaki te bino boyebi bien que Alphonse akufi me bochenga na courant te mais il fallait que bochanga na courant bo vertir ngai po makambo bele to salanga na Alphonse mutu moko atikala ko sala ngona famille azate bochanga na courant pona bocha mutu na courant bo vertir yeke muninga na ya kufi bino bo ya bostona no infraction bo vertir ngai te ya mibale ndenge bomoni bandako oyo mibale oyo Alphonse oyo ngai ko kaneza identique po batu moko kaka ne batu nga bandako mais na wuti na mai po bambongo oyo to salela bandako eza bambongo ya muyeke oyo babenga mbongo ya kisi na wuti na mai ndenge bomoni na lati ba veste boy to lati ndenge moko na Alphonse ayebisinga boy na ya na yebisa famille alobaka d'abord liboso mokolo kokufa mutu moko te ya famille azanga ata lutu ata kirdan mutu nyonso fois se retrouver banda na bana na ye po alobaki d'abord lupango eza ya bana mais de ma grande surprise na moni bozo benga na mwasi na bana na lobi boy bokoki kozwa na bino nyonso mais mutu oyo nyonso oyo akozwa eloko na famille fo yazala na courant nango yango mona bimisaki photo oyo na banda deja kokanga bino ba photo na memela yesika azali na yebisio tangu via bimisa pareil photo bando kanga mutu nyonso botelema boye na kanga na memela mutu nyonso bando kibote ko kanga te ko memela Alphonse te batu nyonso bakima te toke na église moko boye tozosambela na mutu tozosambela nde avima alobaka te vie wana orke na veni bapesaka ekombo ya vie ebende vie wana lekanaka na veni amemaka mabende amemaka biloko moko ya kilo akomema bloc moteur akomi donc yeso omoni alimaka bameto topesa ekombo vie ebende ko vie ebende aye na église toandi osambela vie ebende azalaki militaire déserteur donc a désertant na ekala matikala toujours na batitude wana bamilitaire batindisi oyo nzembo na église bino nzembo mikolo ebanda kosala succès nani oyaleki nzambe na monene église momi bato ozongisi moto moko te aleki nzambe na nguya
batindi nani oya leki nzambe na mone wa vie benda vanda katala biso aloba te tinzembo ekotie ye pazongisi moto moko te aleki nzambe na nguya butu na moi tobeta na masasi ayoyo atali siko bato batali abi na mabondeli akantia baza na rei vie bende etapra evide azongi pale le azongi pale oki bakangi baobela moyibi akotika aveni ya vie bende ando vanda vie bende akangi moyibi ye moko olezela bato baya babeta ensemble vie bende bite moyibi ono osali mama na katanga moko akotisi na kata lupango ne aligote kangi peno babenga ngonje bakangi okotona etutani siko mwasi to le bimilo bola mvuji siko abandi ko mesurer moyibi na tola mesurer na largeur a mesurer na longueur azui pioche anjo timo na vie benda lobate timoli a mesurer na libulu a yeso a mesurer moyibi moyibi otali kabo moyibi aboti courage atuni vie bende osani vie bende ka sipi timola siko ndio ukomesire profondeur ya libulu moyibi ape libulu ke vieux alinga kundanga ya otala nini nakosala moyibi moko ndenge za libote bunga moyibi kanga moyibi akoti awa moyibi so ebimiti libanda bana quartier baye kate baye bakuti siko vie bende na moyibi la police pe enta aye akangi bango siko ba mibale bamoni bato ba calmer vie bende basimbi vie bende bamoni pe bato basimbi moyibi siko policier atuni moyibi wapi mutu bakangi nani moyibi benda oloba te na meshana yana ti bayo tunda moyibi wana imoko petit nani moyibi nani akangi moyibi ya mukolo lupango eza nani acha siko vie bende boyo wapi mukolo lupango ebo moyibi wapi ya ba comprendre te oloba te mukolo lupango wapi ya ebo moyibi donc moyibi ye moko ye ne moyibi bakenda na bango na la police to éviter histoire esila ndenge